tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya nkasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya bankoko Bonsoir Bana Mboka, Bana Congo, RDC Kinshasa, Mbote lisusu, esika tozali na poko na lelo na yuke Congo Voice, esika tozali tchaba bulletin na biso information chaque poko. Lelo vendredi 27 mars 2020, tozali lobela, makambo yo, il fallait salama. Na breaking news, na titre na biso, confinement total na RDC, surtout na Kinshasa, annulé. Annulé, mais point de suspension ezali. Bana Mboka esengo mingi lisusu kozana bino malgré tango ya pasi esengo ezali parce que tozo ko kabola et surtout toyebi que boza ko kabola ba vidéo na biso parce que tozo posa sango ekende to senga bino lisusu les gestes parfaits les beaux gestes o to senga na bino na bo peto nyonso na bo sembo nyonso oyo ya ko aimer page na biso to like our page ce qui o aimer ngo if you did like it, au salinini, au souscrire la page nabiso ngonga moge obimana, au betting ngonga, au fini ngonga pardon, malamoko sango et quoi click at the bell just on the right side pour sango et la komba la moko sur the video, so you can get our videos as soon as you put them on. Ne yango to senga susu bo share yango de bo partager yango pardon. We would wish you to share our videos so that people can get the news we giving them or we giving you. So please do share. Oju yango okaboli yango vraiment que les gestes. Pourquoi? Parce que sango soko zo kinde eza kolendisa biso na ngonga oyo ya pasi. Les temps critique où tout ça qu'on traversé na ngonga oyo. Mais na ko insister lisusu. Ce qui ont tali vidéo na biso. Tout ça na tango ya bokono. Okomona na yuke Congo Voice ba vidéo ya bambule leka tango tout ça na Olive TV. To mekai ko chango pe na ba vidéo mais leka na TV na mainstream na TV munene. Ba vidéo ezali wana surtout ya santé okopona il y a hypertension il y a diabète il y a AVC il y a arrêt cardiaque disons presque nyonso il y a sciatique oyo to salana kuluta na biso docteur Paul Bokelo oyo vraiment na kopesa lisusu merci mingi na kotonda e botondi na musala sala mpona communauté pour mesana kobosana baye basalaka musala na bango. Mais en tout cas ceux qui au côté pa na biso okobanda kozwa ba vidéo nyonso na ngonga oyo et surtout bonus ezali que na se wana komona ba vidéo ya bokono ya ndenge na ndenge oyo tosala pona kolendisa bana ya mboka musala ebandakala.
Alors bana ya mboka matondo mingi lisusu kobosana te koaimer page ko souscrire et puis kokabola yango landa kaka mibeko ndenge ezali wana nde okokoma na esika na biso pasi ezali lisusu na poko na lelo mawa etondi biso na ngongo tozali na pasi toza kobungisa bandeko tobandi kobungisa lisusu bandeko na ngonga oyo ya pasi oyo tokoki kosangana te oyo tokoki kokabola mawa ensemble te oyo tokoki kokende kolendisa bandeko na biso esika bazali te na poko na lelo makanisi na biso ezali mingi na famille Mombaya oyo bandeko mingi toyebi mama Pauline Mombaya oyo asala pe mingi na makambo na communauté tozali pe na pasteur Thomas Mombaya oyo azali na biso pe babongisi mama lelo na 5h ba 5h30 6h à peu près. Ba condoléances les plus sincères d'abord na comme on a biso personnel ya bakikamba parce que c'est presque la famille. Il y a communauté na biso de travail à Kanango et puis il y a communauté congolaise sont en général. Très sincères condoléances na famille Mombaya tout entière. Awa Penamboka. Pona yango lokola sango yaki kaka lelo. Tozana no na ba détail ebelete. Maman Kei ben oyo ayebi ke azali lié na famille Mombaya, oyo ayebi papa Thomas, maman Pauline le reste de la famille, bana bakoko. Tokotiana no numéro ya pasteur Thomas Mombaya, oyo ezali plus 44 74 55 00 33 94. Na banza mwana na biso keniki kambo ya zo sala musala mingi na régie akotia wana pona baye bako contacter kozo information parce que toyebi ke moyen to sangana ezalité mais soki eloko ko sala ezali ya ko lobe ezali obengi na numéro wana do pona biso wana na Grande-Bretagne na Londres surtout et ce que tozali ezali 074 55 00 33 94 et sika bandeko bakoki ko contacter famille pour na nini provisoirement parce que toujours yango nano bongo soki ba détail monsieur ezali na ba bulletin na biso koya Dieu aidant to sala nini to kabola ngo lisusu tozali pe lisusu na mawa kaka na communauté na biso depuis le 20 mars 2020 oyo to bongisaki maman na biso Bijou Mbemba na hôpital à Mère Smith na West London. Toza na ba détail place aliwa mais moyen to pesa ngo ezalité parce que toko encourager batute ya kobima na ngonga oyo ba pekisi batu kobima et puis na ngonga oyo bazo ko conseiller batu ou bien ko pesa ordre na batu kobima te okende kokutana te mais toko pesa quand même détail il y a mobali nae veuf monsieur Kindundu oyo akoki kosala nini kopesa basango na plus 44 79 32 27 70 99 donc te lobby pour na biso wa 079 ou 79 32 27 70 99 kuna boko benga bien tokotia na émission tokotia lokola toko kutana te mais déjà toza na autorisation à la famille ya ba détail bancaire oyo ndeko ndenge to mesana soko ko tala moninga o memeli mwa koka o memeli mwa nini melokola toko kutana te toko cha détail ya banque awa na se ya photo ya maman mosala sa so même photo ezali te mais détail ya banque ozala wana kombo ya mooi na moto ko jwango na ndenge to mesana ko sunga surtout na moment oyo ezali moment très dur et très difficile ya ko sala nini ya ko sunga baninga na biso bande ko na biso. Alors bana mboka tozala toujours na makasi tolenda comme disent nos pasteurs valeleka ki totanga yo pasteur na otanga lisusu pasteur mama Jackie Mpolo Jacqueline Mpolo pasteur Ogimbona pasteur Maps Nkomu pasteur Nkosi pasteur Lucien pasteur Adolphe
pasteur Inenge, pasteur Chabani, esika bozali bolendisa bana ya mboka. Na ba pasteur mosusu oyo vraiment tozalaka na bango, pasteur Jean-Claude Mukendi, lelo tokosuka nanu wana tokoya na bamisusu tokosenga na bango balendisa bana ya mboka na ngongo ya pasi, ata na batelefone, ata na bavua ya ba WhatsApp kokomela bandeko. Vraiment toza na besoin bana ya mboka ngonga oyo basentir que oui bapesaka confiance na bango na bato oyo lelo baza kosala mpona bango. Alors tokomi na Congo. Congo tolobaki que corona eza kobeta kuna na mokolo na lelo tozali mpe na mawa lisusu auprès ya entourage présidentiel oyo ebongisi lisusu moko. Chargé de mission, il y a président de la République, monsieur ou bien défunt Jacques Ilunga. Au Balobi a koufi suite d'une courte maladie due na coronavirus. Ma condoléance na biso susu na bana ya Congo. Tolinga ki ete mais ezali moko akei. Ba bazali na mawana e bazali. Donc Congo est perd de l'issoussou. Pour nous dire combien bandeko babandai ko négliger corona, ba se rendre compte que ezali na porte na biso ya Congo izako beta izako kota. Pour la corona, lelo na ba statistique tozana na RDC, tozali na 54 cas confirmés, 54. Donc ekoti. L'état peut être mesana mais tokolingate mesana to pamboli pende et mesanate. To tia ngo maboko e mesanate ekota penda mingite. Dans 54 wana batu bakufi déjà 4, donc 4 décès. 54 cas wana confirmé, 53 eza na kati ya Kinshasa. Et moko eza na Ituri, oyo eza officiel. Mais combien toyebite? Combien bazo kufa na banda kutoyebite? Combien bazo kufa sans aide toyebite? Jusque là, mbala mususu lokola tomesana tozomona okaka normal, mais bandeko bazo kufa et Congo tokufa tous les jours ndenge na bango et en grande masse. Ezali pasi mingi bana ya Congo. Na yango toyebaki que Gentili Ngobila, gouverneur, il y a ville Kinshasa, province ville Kinshasa, a décrété qui à partir à samedi au Yezakoya, confinement total et forcé. Mais dans la dernière nouvelle, juste avant qu'il y ait une antenne Awa, tu as dit que message que tu as dit que tu as officiel que confinement wana ya lobby ils allaient reporter jusqu'à une date ultérieure, voilà. Selon ce que va commis, reporter jusqu'à une date ultérieure. Merci Nandeko Nabiso Didi Bouila Moutatine de la Moutali Bosso. Merci Nandeko Maïka confirma Kibiso Ango. Merci Nakordo à Kispe et Sika Zali dans Moussala Zawosala surtout pour nous informer Bisope na Oya Mawana et information générale. Balobi Boy. Ce qui va reporter Ango, en tout cas deux raisons Ezali avancées. Yali Bosso, Ezali raison que Balobi, ba mesure et à précaution et à nini, Ezala qui réunité pour na rosala nini, pour na bateau, bah c'est confiné totalement. C'est-à-dire, hausse des prix, il y a nini, il y a biloko, bah denrées alimentaires, hausse des prix, il y a vivre. Et ça dit que tu vas se préparer qui bien et il reste dans mon boulot pour na bana mboka ba sala nini ba tanga mananda ko 3 à 4 jours. Alors na yango lelo et sika tozali to lobaki awa que ndenge nini ba ko zo mesure wana soki ba précaution préventive et ça la makina noté na ville lokola Kinshasa na mboka lokola RDC oyo structure eza malamu te oyo organisation eza malamu te basala nini
bazwa ba mesure wana. Donc voilà où on en est. Deuxième raison, ils ont dit que dans le lobby, seul le président de la République Azali n'a droit à décréter et le public n'a échelle la marque wana. Or, Ndekonabiso, M. Gentili Ngobila, gouverneur à vice-province à Kinshasa, a solo la kina présidence T pour appeler accord wana ni même na premier ministre Azwaki Mibeko na mapekanaye. Pour ceux d'ailleurs, RTNC et boyko diffusé et boyko lekisa message naye oyo il fallait à l'oba peut-être ba olekisango après ce qui ba yokani parce que dans la dernière nouvelle l'Ert bengi Kinshasa balobi ki auta ko kutana na mokonzi mboka et puis alekaki susu ko kutana je crois na premier ministre bazako solola nanu ba basoki ba ko sala donc ti lobby peut-être ko changer mais pour l'instant il est déjà il est plus mutaloba ki yango a lobby que ezali li susu te soki lokola ba mesure préventive ezoma kité ezali mawa bana mboka na mukolo na lelo ya koyoka que na tango bato baningi bakota na nini na confinement total régie des eaux oyo tolobelelaki lisusu kaka na bémission na biso lekaki oyo il faut pesa mai qui est une première nécessité, qui est une des premières nécessités, comme on dit l'eau et la vie. Po to sokolaka nango to lambaka nango to melaka yango to salaka nango ba besoin sanitaire, l'eau et la vie. Mais régie des eaux na mukolo na lelo ekangaki mai. Ekangi mai presque étendu à Kinshasa. Pourquoi? To éviter. Mais il que tozu sangwana nandeko na biso na Kinshasa oyo asali reportage oyo tokozana plaisir à kotala sikoyo Trésor King oyo moko ya bana mboka atelumelaka doa ya bana mboka. Tola na vidéo wana nanu et puis to ya kozonga matondo. Mbote bana Congo nyonso, bana Congo, bana mama Congo, bana a Congo mongali, ngai ya bino Trésor King Bukele, à la présence de la résistance à la République démocratique du Congo. Toye lisuko ebisa bino makambu o ba dirigeant au gouvernement cruel o azoninga kosalela biso na mboko au Congo. Kaka bango balobi bazui ba décision moko eko sunga peuple azala protéger na maladie oyo bino na biso tozo yebi coronavirus mais nini ezoleka na mboko Congo naza sir tozo tamwana bino na ba robinet bomona ke bakangi mai oyo mboka ya ndenge nini mboka au constitution lobi peuple azana droit ya eau potable peuple pas azana droit na temps o bozo senga peuple asokola maboko tango nyoso mai bino bokangi communiquer bo pesa ki wapi opesi communiquer nulle part bozwi mai bokangi mais na bandaku na bango ba mai ezobima bana na bango bazangi ba mai te peuple oyo azangi mai akosokola maboko ndenge nini copie ya gouvernement na bato basalaka soki 22 soki désinfectant nino ya désinfectant 22 ekomi omona na miso désinfectant wana ezalaki na 800 francs ekomi na 5000 francs lokola yango basalelaka yango sans mai yango bakangi mai mpo bato bake kolukaka désinfectant wana basomba yango basalela yango pourquoi tango il faut bosauver peuple bino bokoma osala bacope na bino boyebake non révolte tango yaka ezela moto te peuple congolais totambola tomona na ba robinet mais loko na ko senga na peuple oyeba que soki moto azonyokola yo pe nyokola e tango ba ko nyokola ba ona banda kuna ba mai ezangi te to pusa tota non na ba robinet nini oyo eza na ba robinet e bongo bandeko ana zali banda na la kisabino tala ba robinet tala mai ezate bazwi mai bakangi maboko boko sokola na nini tala bachuku ya mai ezate congolais mai ezate bakonzi ya ndenge ninyo makasi na ba décision oyo komatisa ba transport boko mona biloko ya pamba
tozo kende wapi na mboko au Congo et bongo bino boko kumisa ja ba konzi bako zo ba décision pone sunga peuple asa nini anyo kwa mate peuple zo maladi wana te oyo ba décision bako zo peuple zo maladi ana te na kokanga mai boy peuple azangi mai tozo kende bomo na ba robinet nyoso oyo ya Kinshasa na la kisabino D'abord, mon peuple na volonté na atie ba cantine o batu ba kosokola maboko ota population mais mai ezate siko bano ba ke ba konza boye baza souci peuple ya boye mai ezate siko maboko to sokola na ni ba konzima na oyeba te tozwa ba konzi totsa bango wapi toto tia bango esika nini to continuer bomona makambo eleka na ville ya Kinshasa. Maman, awa na eli suna deuxième esika bomona yango mai ezate ongola osoba maboko na nini mai ezate bakangi mai vraiment ezate bakonzi basana ba volonté na ba bakangi mai sikoyo tosokola maboko toyebi te tosokola yango na makolo tosokola na bandaku na bango tosokola na bamai deuxième eloko yango o population yango moko gouvernement pesi mbongo te atie po bandeko ne basoka mabome ba bakatima boya bota ba robinet ya Kinshasa mai ezate mai ezalaka lisusu te corona bakangi biso ba mai po tozwa corona bien yango tolo ba corona ngo elanda bango na bana bango na babasi na bango akokota na bamapangu mpo nalakisa bino mpo bokoloba o azwika lupangu moko ana ye lisu na lupangu mosusu bamapangu ya Kinshasa okomona mai ezate mai ezalaka te taba biloko ya bato je me permets na kota na bamapangu ya bato na filme mpo aolakisa bino ke Congo oyo moto akoboma congolais eza bakonzi pona kozwa ba décision na mituka bokota 3 personnes pona kozwa ba décision ke congolais mitombole te kamate wa baza premier mais pona ko priver batu eza mai weze loko ekosunga congolais po soki atolingo tokisa Congo bololo il faut mai ezala soki atolingo sokola maboko il faut mai ezala soki olingo olia bio renforcer santé il faut mai ezala onikela mba il faut mai ezala mais mai yango bakati l'eau c'est la vie tebite tozokende wapi na gouvernement ya boye tope na bakonzi ya boye ngai ya bino Kolo Congo l'héritier de la République démocratique du Congo les résistants la présence de la résistance au Congo naobi topanza vidéo poto la kisa motema mabe ya bakonzi ya Congo ya baza mitema mabe ba mitema mabe ya corona eboma bango po ba prouver biso na biloko eboma bango na bana bango na basi na bango. Merci. Alors bana mboka merci mingi na ndenge totali vidéo oyo binomo bomoni ndenge nini bakoki kokata mai na mokolo oyo ou bien la veille ya mokolo oyo il faut bana mboka bamikangama mai ezalité mai ekei bazwaki ntango kotoka mai te sikoyo bana mboka balinga bamikanga ndenge nini basengi na bana mboka basokolaka maboko ba pasteur rebellé basalaki rébellion basalaki révolte balobi no bakotia bakantine ya mai na liboso ba église na bango balupangu oyo basambelelaka pour de façon que bandimi baosokola maboko po batia badimi na badon na bacollecte na banyonso oyo bolingaka baoffrande oyo toyebi siko mai yango banga sani parce que toza déjà week-end dans 2 jours dimanche il fallait bana mboka babanda kokende kosala yango ezali mawa mingi komona que vie ya bacongolais ezozala prise au sérieux te na sens nini moto nyonso alingi komona congolais lokola eloko pamba lokola chiffon lokola papier oyo akokoya kodeside na vie na ye kaka bongo ou bien akoya kosakana na vie na ye kaka bongo ezali pasi mingi
pendant que pays eza vivre taux très élevé, il y a nini ya pauvreté, mais la décision à vie na bango, ils ont prise à la légère. Pas si, peu mawa. Bana mboka, soki lokola toyebi ke tokendaki na nini na confinement wana, toujours kaka hypothèse ke tokendaki na confinement wana. Ndenge nini ba autorité balingaki ba se prendre na ordre public ya mboka. Ndenge nini balinga ba se prendre na, comment dirais-je, na sécurité nationale ya mboka, ezali pasi mingi. Alors, eloko wana tozo bangela yango confinement wana, bien que ezali très important ya kosala yango pour une raison de biso nyonso na libanda wa tozo vivre yango, tozo komesana nango, mais au moins les minimum ezali garanti. Mais surtout, même ce que s'il na ba magasin ezali mandat na robinet ezali, même pour nos besoins sanitaires, même pour nos komela, même pour nos kolambela, même les lots sur ba magasin mai oyo ya milangi ya koteke sili toyebi ko moins ya robinet ezali. Mais na mboka bokati yango déjà eloko oyo soki tokende yango na ndenge ya bien te tokomona makambo ebele ndenge tolobaki ekosalama. Koyiba ekokoma ebele, korakete bato ekokoma ebele. Toyebi ke bagent de l'ordre na biso mingi baza spécialisé na eloko wana na korakete bana ya mboka. Donc okende koyiba na ndenge ya ba menace ya boye ezali. Manipulation na ba lokuta ba mensonge ya ba politicien toyebi yango na RDC ekomata na niveau to ya banditisme tolobaki yango ekomata. Est-ce que bakanisaki yango, est-ce que ekosalama na yango? Toyebi que détournement de fonds na occasion boye esalamaka ebele pona nini, parce que ceux qui babimisi budget na ba banda kokata place à besoin nango ekozala ekomona na te ou bien ekomona na très peu. To komi lisusu na lokuta makasi na makambo oyo après que toyebaki premier cas ya coronavirus esalamaki na Kinshasa oyo ezalaki ke ezalité ya ndeko oyo France tozwi ka moko na kati ya kine oyo tata moko akendaki na mwana na ye na Lubumbashi, bakomi kuna mwana sali fièvre asupportaki peut-être volte ou bien nini na nzala aliaki te, mais badéclaré bango mibale na bana na mwana pardon bolimisi na mwana na corona bazwi bango isolé bango à 40 km ya nini ya aéroport à Lubumbashi kuna baki bavandisi bango nzala bapesi bango soki kisite batiki bango kaka bongo na merci ya bango moko, jusqu'au point que villageois baye même na ba machette na ba nzete ko kota na centre médical wana po baboma bango parce que bazwaki nouvelle que bamemeli bango nini batu est malade babikaki parce que babomanaki vidéo eza wana na YouTube soki bokeyi na YouTube okomona yango mensonge bakoselaki tata asalaki nini zalaki na verse jusqu'au point que gouverneur baye kozwa bango na ministre ya santé ya nini ya province ya Katanga bamenace bango baseyebisi bango bandima kaka baboyi baye kozonga tata wana akendaki po atala yana yazaki malade, mais bakutani na aéroport bazongi asali badéclaration eza na YouTube na banzaba oyo bazali tokolandisa bango na video oyo na basystème na biso. Alors merci mingi mpona nanu na RDC tokoya kozongela peut-être lobby mpona kopesa sango soki confinement wana confirmé ou non, déjà qu'ils presque reporté. Mais tozongi na UK esika biso tozalaka esika pe tokomi kozwa baka ya corona na communauté na biso, mais avant wana toyebi que
mokonzi ya mboka donc premier ministre Boris Johnson azalaki testé positif lelo donc soki ezobeta mokonzi ya mboka ebongo biso baye tosuka api secrétaire ya santé secrétaire d'état ya santé Matt Hancock yep positif pour moi la kimi wa manozala wana na Boris Johnson conseiller spécial médical ya Boris Johnson yep testé positif et ça bato yo bazali ko sanini pour combattre la front line makambo ya coronavirus pendant que mboka kende liboso. Alors na England donc na Grande-Bretagne nyonso lelo 6 morts dans le pays de Galles dans la Wales. Na Irlande du Nord 13 morts et mati de 3 parce que l'obito zaki na 10. Biso moko na Angleterre na mokolo lelo 759 morts et mati de 181 et puis 8 morts na Scotland. Italie, place malade de bandaki bekaki penza makasi, tozana 919 morts dans 24 heures. 919 morts dans 24 heures et mati de 1134. Baka confirmé na Italie 80 539 et legi kutuna Chine oyo malade de bandaki na mokili. Balobi boye, virus ya coronavirus et longwe na Italie kuna région ba sale quoi maîtriser bandiko quitter bandiko c'est pas pour se répandre dans ville mobimba na pays mobimba pardon et même kuna na Italie 44 docteurs déjà au bandiko soigner coronavirus ba kofi donc il n'y a pas que banani bamba patient au bazoko zwango mais même bato yo bazako salisa bango bazali kokufa na poko na lelo tozali susu na mawa pona nini parce que eloko eza koyela biso toyebite vie ya bato échanger lelo Angleterre ici katozali bakomi penda kopekisa bato kobima bakomi penda kozongisa bato na ndako na ba militaire bakomi penda ko taxer bato soki oyo kite na mbongo ou bien na prison vie ekomi bato mingi bakomi komi tuna eske oyo ekomi bitumba mususu te tozo komona bamzu balobi est-ce que la troisième guerre mondiale te otobanda koyoka guerre bactériologique to comme on a la vidéo et comment ça va tout passer mais n'empêche ceux qui ont monique aux alliés inquiets ceux qui ont monique isolement ils ont salayo nandaku conseil to kopesa kaka obengi baninga oyo oyebi otozalaka biso thérapie na biso mingi ba noir ezalaka au solo là pour se confier ou bien qu'on un conseil mingi to kendaka pas ba psychiatre ou ba psychologique psychologiste to zara mingi dans vie psychologiste voilà en anglais mais psychologue voilà en français bon ici parce que moi ni nezali non mingi to kendaka pas psychologue parce que to mesana ko solo là to bengana to tuna na basango to réconforter ba bazana besoin nde tokoki kobima mitu liboso na mokolo nzamba ko décider que likambango ekiti makanisi na biso zakana na bana ya Congo parce que zamboka na biso mboko biso to botami to koli mabele wele si biso ekoli si biso etangi si biso to kobosa na yango te kobosa na te ko aimer page na biso kobosa na te ko komisa donc ko souscrire na page na biso kobosa na te ko kabola yango vidéo yo parce que ça ba vidéo tozo sala nano pona to pesa ka sango pour le moment ils ana no corona mutu eza ko inquiéter biso mais ba sango mususu ko banda ko ya malembe matondo mingi lisusu na bana na biso bazalaki na biso na mosala oyo Jeli qui kamba na filmage, Kenny qui kamba na editing, na production, na kopesa pe mbote na dibota na nga mobimba. D'abord, descendance na nga nyonso maimbenzi oyo départ le monde. Tozali longo, tozana makanisi, nazana makanisi na bino, nazako tia bino na mabondeli. Donc toute la descendance na bosa bino te. Oyo nyonso bayebi ki bazana descendance wana. Nzambe apambola bino départ famille nga pe bakikamba oyo nyonso bayebi ke bazaya makila ezala libanda ezala na kati ya mboka na bosani bino te
eza moment difficile tokabola yango na makanisi na bayi nyonso tomemaka na motema nzambe azala na biso apambola biso de façon que tolonga défi oyo eza liboso na biso. Merci mingi na bino nyonso, merci na bana ya mboka, merci na nzapa mokolo bolingo, mokolo bomengo, mokolo vi na biso. Bye bye, Juge Kaomeko. mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya bankoko